Alors, bonsoir mes amis, bonsoir ma famille, bonsoir mon mari, bonsoir mes enfants, bonsoir les Bananzambe, bonsoir ma sœur Suzy Palanga, bonsoir mon beau-frère Silouane Inda, bonsoir à Randy, à Chelsea, bonsoir à Benvinda Bouti, bonsoir à Francia, bonsoir à Chelsea, bonsoir à Christivi, à Blessing, à Tenicia, à Carmelia, bonsoir à Noda Denise, bonsoir, vraiment bonsoir, et ton mari, na salué Azali, et bonsoir à Clarisse, Clara, maman na Divine, maman na Ryan, bonsoir, et ma privée Suzy. Vraiment bonsoir, et ma jumelle, et c'est Kazali Mokaibi, ma jumelle. Donc vraiment bonsoir maman Eliane, bonsoir, vraiment Bozébélé. Bonsoir maman Adriana, maman Annie, bonsoir maman Elie, bonsoir à Tante Christivi. Vraiment bonsoir à Bino, vraiment. Et naye pour te parler mon moké. Avant de parler toujours, qu'on peut sa bonsoir, na bande ko na biso, pe ba obaye binga, na obaye binga ité, na lobi na bino bonsoir. Dans l'amour du Seigneur, en tout cas bonsoir. Donc il faut parler mon moké lelo, mais à part avant de parler, tout comme ça kanzambe. To parlaka ya kombo ya Nzambe, to lembaka te na koloba toujours makambo ya Nzambe, to lembaka te na ko fortifier bandeko bazana bato na ba hôpitaux, bazana bato na ba malade ebele, bisika ebele, moi ma famille, vraiment en tout cas nazo vraiment kopesa bino vraiment ba courage, et courage wana c'est pas nga na pesi yango te, mais ça courage on a pesi na bon Nzambe, que Nzambe na lola vraiment a fortifié mitema na bino, Nzambe a fortifié bato baza na hôpitaux, ata bazoka koloba te, toza wana mpona kobondela mpona bango, toza wana mpona kosenga Nzambe mawa na ye ekita kati na bango, toza wana mpona kobela le sang de Jésus ekende kogeri bango esika bazali, toza wana mpona kosenga le sang de Jésus ekende kogeri mpe biso na mabota na biso. Ma Colette, kole tala kaka yo, donc Nzambe kota na kati, donc toyebi ke bana na Nzambe bazalaka lisanga, bato balingi Nzambe te, bango na kwela bango biso na kwela biso bana Nzambe na kwela biso, bato yebi Nzambe te pe na kwela bango, mais toyebi ke toza balongi, tokolonga, tokokontinue kolongaka na kombo na Yesu. Vraiment tolemba te ba mama nga na bela na aka bino ba mama na ngai, bino tokenda api bino mama, tala na opesa bino secret mon koko, ba mama omoni bino ozana bobima na zelo te, mama bima na mokuwa, bazwi mokuwa mobali basali ye, sikoyo imagine toi moto asalami na zelo na moto asalami na mokuwa, ba mama yango mona so mama telemi te ndako elali, soki mama telemi ndako pe bouger, mais so mama telemi te ndako elali, imagine toi tonka oza na kanda ke mbala ye bozo koseka tozo koloba te ba jar banini omoka ndako komika mama wa obala koka mwa mukie akoseka so te parce que mama azoka so koloba te. Voilà, en tout cas merci ba mama nanga, moi tosali mama seki mukie, moi ba mukie là otoye encore ko montrer biloko tomesana ko montrer ka ba biloko na biso tosalelaka lelo na ye ba nouvel système, donc ba biloko comprendre baka ebele, donc toye lisusu vraiment merci beaucoup, ça c'est ozomona oyo loyengi ya bala Nzambe ya mokili te ya Nzambe akota awa avanda na si ya mokongo partout Nzambe aza na biso, donc bala Nzambe merci beaucoup. Alors tu veux parler comme d'habitude, tu veux parler Jean-Jean, tu veux parler Anana, alors tu veux parler thé
te otomelaka te kombo ya titre ya lititi oyo kombo nango te yango naye komontre bino moke lelo parce que moto afilmanga lelo atiki ngai na odebrouye nga moko alors toyei koparle lelo po tozoyoka ke non voilà na poto awa matiti ezalaka te bato basalaka bato bazokosala eloko te parce que matiti eza te baosala ndenge nini awa basalaka eloko te non nzambe azoba te nzambe asalaka biso bakongo te asalaka biso bonheur na kongo te nzambe apesi bonheur mpe na bamboka mosusu comme bamboka mpe ya mindele bango mpe baza na baoyo ya bango biso mpe ya oyo ya biso toza mpe na baoyo ya biso donc na bamboka nzambe apesi bango babénédiction na bango apesi biso kaka na kongo te kowa beni kongo beni kongo ya mboka kongo eza mboka moko beni oui eza mboka beni parce que ya baor ya badiamant tosala eza na kongo mais kepa ape mboka mo mpe modi alors yanga naye kolobela mpona makasa oyo nga nazwi yango nazwi yango awa mpo nayebi yango wa ndela bakene nayebi boku makasa bomi kotala bien omoni ya tala vraiment makasa ngo nde ezali tu vois oh là là c'est très joli c'est comme fleur c'est comme loko moko comme ça vraiment faut boyebaka makasa nayebi nde kombo te bandeko na ngai nde bomona kaka monika nde bomona modele yango te taka nde bozomona nde ezali bokanga vraiment elongo nango vraiment bien so oza na porteur mosusu osala mpe photo oke esika bawenze na wenze bisika bateka biloko bamakasa ya bandibu wana ngai nakotaka na magasin mpo ngai vraiment nalingaka bamagasin na ndenge mabe te nakenda na magasin oyo nayoki na otrouve biloko eza ya malamu donc ngai nakenda na grand frais nakotaka na magasin ya grand frais donc kuna batekaka biloko mi ezalaka ya bafrais omoni oyo kombo nango te mais esika oyo oke kotango kokota na grand frais omona te esika bakomi kombo makasa oyo bakomi kaka plante esili batie prix siko foza yo mozala connaisseur ya koyeba plante nini nakozwa nayebi yango oyebi te mandela lakisi bino modèle peut-être bokocomprendre yango wow ça c'est très bien alors ye susu kombo na ye mpe nayebi te ye susu kutu nayebi nayebi kombo na ye mwa te te ye nayebi kombo na ye te mais botaka nde azali zomona abotaka aya mo na bamairie mona bamairie ese tokomisaka bana na baekole na bamairie omona esika bato basala bamariage voilà omona matiti oyo emo ezalaka na mais eza ya bango moko basomba bazolona comme sacré aza vraiment na solo na ye vraiment solomo lokola je sais pas quoi dire solomo lokola makasa ya bikalibi tous lokola makasa ya bikalibi tous lokola bongo vraiment aza très bien pour la santé mama naza na nga wana te mpo bamendele bakanga nga bakeli na ngai esika mo babanga osala biso publicité nga na osala publicité ba bien fait ya biloko oyo nga nasalelaka donc comme babiloko oyo nga nasalelaka yango vraiment eza très bien monde azali bokanga ndenge azali mais na osala tout na koluka kombo so azwi kombo nango en tout cas na koenvoye na mes amis na koenvoye alors déjà mibale oyo omoni différent yango nde ezali botali nde eza moni nde eza donc ye aza kama fleur moko boye mwa nzete mo bosopi nde nini wana tala mpe aza un peu mauve chose comme ça donc voilà les deux là et après naye kolakisa bino encore mante omoni mante mante ye mpena kutuko ndeka na otombola eboye kaka mposala na omela yeba mokolo telema go eleki donc omoni mante yeyo omoni mante oyo nde nalobaka na nga docteur te na nga médecin te mais nasalaka tout barecherche ya koyeba makasa parce que c'est pas ici depuis nauta ya Congo mosala na nga yango wana ya kocomprendre makasa nga soki mpe nani te nganga te ayebaka nini te mais tozoyeba kaka biloko kaka bakoko baosalaka biso yamoni naye mokosu nakende na wenze nazotala kabi mais makasa ondire tozala na Congo mais na Congo eza na kombo moko boye mais basolo moko oyo eza yango te nameka ntango naye nango nali komeka lokola balingaka basukomela batete nga amelaka batete balupton bate vert bate nenenena wana nabwakisa biloko ya fo bakosala bino
na kuma melanga so na kati mwa délicat na nga boida D3 na tie la bouteille na nga ya na tie na bol moi 3 comme ça na tie la mwa bol na nga boida mai mbala moko na chauffer na chauffer ou na zwi yango na tie la nzunga moke na four na nga etoki na ndo mela na mela bongo na tie la ka miel comme d'habitude na parla ka miel na tie la nga miel et na meli c'est bon au moka ozo mi taka ozo taka ozo comprendre te yango oyo taka boli nango babimela mela te ba makasa na suka tozala donc yango donc ye vraiment mante ye ya suka nango tant pe ya suka te mais to essayer ya suka nango na ye kolakisa bino bomoni oyo boyebi yango botala ekela bien meka kotidie ye zongisa esprit na place réfléchis bien ba nostalgie zonga makanisi kende na basima ndako makanisi kota na basima ndako botala boye basiko oyo aza nini ye aza lumba oyo lumba oyo na oloba te parce que mwana kongo nyonso to ayebi lumba soko botuna ngai kino azwi yango wapi bo bakese moke komaka babiloko bazolobaka wana bamanga banini na poto ezalaka nango te bamanga na ezalaka nango te bien sûr baya vraiment na tout à fait raison bamanga ezalaka nango te lobaka moto aye loba auta na Espagne abuki na Espagne ou autaki na Mexique abuki na Mexique ou peut-être na Brésil abuki na Brésil ou Portugal choses comme ça mais ici à France manga ezalaka nango te nzela manga mais ye aza lumba alors tolakela kotala na magasin nayebisaka minde na oluka lumba batudinga madame c'est quoi lumba je dis bino oyebi lumba te nde bozala babolakisanga sika makasi ezalaka montre-moi là où je vais trouver les plantes oh c'est là-bas mais c'est bon regarde tu vois c'est lumba tu vas comprendre c'est ça alors en tout cas le nakile na magasin nazwi yango mingi te nazwi yango kaka 3 nakutaki yango deja ekomi ya kosila nakuti kaka 3 nazwi 3 kuta nazwi yango 4 mwasi mwa mondele abandi otala kaka miso ya mawa nga mpe mawa eleka natala ngai madame boluka nini abilanga madame je comprends pas lingala je dis mais moi je comprends pas français madame nga lobi bon tu cherches quoi alors abi ça je dis ça mais c'est moi qui ai appris madame après la telle ka mangai bon tiens la pesi ka moko donc na tika na moko quoi ozomona oza lumba chercher la vérité na yeko ça bino avantité na télé pona kosa po ça nga sope na yebite nazo parler la vérité au nom de Jésus-Christ Nazareth nzambe na lola onga na bonde la kavaya na mission na pesa nzambe na nga merci na pambola ka bino bandako na bino na ko ateto sala mabele ya biso ba congolais tant tozoya ka ko sala ba émission pour ka congolais la biso azala malamu ya on toya ka ko sala ba émission ozomona donc lumba kasa lumba o soka mwana azala mwana ana kosukosu ba makasa ba kisi ngo mai ekosa te wala kuta kama tika ye moi de makasa maboko c'est là ozuka ye moi boya moi de makasa parce que na olengela osali mo boya osokola mo bien otourner bien na boko tourner bien tant au finir boye on a mai na kobima tant mai na kobima ozui lutu tout le monde moké ozui kiyaka café otangisi mai wana bien mafuta mbila mais faut mafuta mbila pena abiso ba Congo ozui mo moké otie omelisi mwana mais na Afrique ba wana so basali bongo batie mo pétrole to mona komela ala le pongi mais awa makamasi komaka bandamu mais en tout cas biloko ezali tozala biloko na biso oyo ezosala biso ke tozala wana esali biloko non maya moto na osala wana to bateki maya moto yango makasi eza te na poto totia nini banda biso kwa kutaki na mwana moke na yeba makambo mwana banda tozoma bakoko baosala makambo oyo
baosaka na makasa parce que makasa wana nde solo wana nde kotaka bato omona solo ezokota solo ezokota solo ezokota ezokotela bapanzi ezokotela bapanzi ezokokosala quelque chose kuna na kati ya nto ya bato makasa parce que eza na solo so omoni makasa oyo lombalomba oyo yoka yoka oh là là kaka bozala yoka esika monanga yoka solo botala monde ezali mais nde bateka yango na magasin bateka yango boye soki oza na pavillon na yo monde eza boye ozwi yango okoti na pavillon na yo obandi obokola na yo na balcon nga mpe nazolekela yango mwa po nakobanda kobokola yango na balcon en tout cas biloko mibale ozomona 1 ye 2 bakomi mibale te ye bakomi misato aki wapi ye bakomi 4 soki oza na 4 biloko oyo otrouve na magasin mama eza malamu ti eza trop malamu bamama bamama bamikuwa mama aza mokuwa nga azopaya bamama mpo mama nde asala papa azala mama so yeba biloko oyo papa mpe akozala sikoyo donc lelo nakomi na montre lelo naosala mai ya moto lelo moito nabengaki yango autu soki autu tosala yaka bambo kaka ya bangala mais moito ye wana moito wana nga mpe nayaka mwana ya kimboza mpe eza mapasi naya kotuna bato baye yon bien balakisi nga mpe naki non moito autu moito c'est la même c'est pas à peu près la même chose ezaka kimboza kaka bana mbuza e mbote kone alors et citron maman so so babiloko na citron bokomprenaka ntina citron misala eza na eloko oyo me nga so babinanga sa citron babominga ti nazobetela no lisolo boma lisolo mama boyoka lisolo nazwa telefone nakebo natindi papa ke kokelanga citron bakanga magasin nga bi non na euro nabengi allô monsieur excusez-moi le magasin je suis bien au magasin Carrefour oh oui c'est ouvert oh non c'est fermé je dis ah c'est fermé d'accord parce que là la maman au moment pour poser la question de les actes c'est fermé ou c'est ouvert c'est tout on va dire que non bon c'est quoi bon font la cas au cas tous on a un problème compliqué baninga vie eza sauté vous avez compliqué vite question balé une balé et c'est bon na kena bengi na Lidl ah papa je madame ma est fermée ah ok merci madame na kena bengi na supermarché ngabi na kula penza bato bakenda mingi te mais ndimi te ke kozanga ba fongola mais je sais pas pourquoi bazo répondre bo eza fermé ngabi wana nazobenga pourquoi nazobenga pour nini botuni ngati nazobenga pour nini nazobenga pour la luka déodorant esila ndako ata moko eza te babilanga te nga sikoyo vi nanga sa déodorant mobulu nga ifo kaka déodorant ngabi mais nakosuka wapi ngai mwana Lifosine ngai mwana Simoe nga nakosuka wapi leki ya Suzi Palanga Suzi Inda nakosuka wapi nga mama Benvinda nakosuka wapi ngabi mon mari edenga nazata déodorant te na osandeni après la fin de réfléchir ngabi mais pourquoi nazoka passe pourquoi nazoka motema passe ya koluka ba déodorant et bakata déodorant on a ça dans quoi na yoluka ka ba déodorant et c'est maman bomba ba citron bon donc on doit demander ba biso bosa bito bimate to bimakate to mwana kate et le monter et rien du tout to suka wapi bato bazaka pela longa nzela wapi conseil maman balekelanga basi balekolanga ya basi balekolanga pe ya mibali boapeka na kati j'aime bien les garçons j'aime bien les bandeko ya mibali nalingaka bango makasi tellement balinganga ya mibali c'est écrit eza nango kaka moko
so baka citron na oko omonde oyo ezali nde nasila kata ye mpo ngai awa yango yango natala kola citron ozonga awa citron donc awa citron kele awa citron donc tala mpo bomona nga likolo so botie miso na se ya nga na nga ba citron awa lokola moto baya kotala na hôpitali nde babokaka malala na hôpitali baya kotala moto na bamalala nga ba citron donc oza na citron oka oyo kati yango ata 4 parties ta sec c'est pas grave otioka moko otie na frigo à chaque fois, je suis même à sac de bain, comme ta pasté. Bien. Bien. Même aux qui n'a ou bien. Vous le voyez comme sur l'hôtel. Qui est la métro, je trouve que comme un amour, il va passer. Ya métro. Vous comme ça, maman et le connaît le qui la ma. T'as la secret. Ta secret kwaka soko poka citron na mapeka vanda loka niti muke pum la na oti lobi banda ko sote bwa banda ko sala ba physique ninga so le kei ni muzumu na nzamba azoba bato ba ko tangela ko nzambe na te ngala linga akomba nzambe te nzambe l'éternel Dieu le Dieu tout puissant le Dieu créateur El Shaddai Adonai Jéhovah Jireh Jéhovah Rapha Jéhovah Messi taloka bakombo wana oyo ntango bana ya Israel bakendea kokati wana mai ko ntango bakati wana mai ntango nzambe asauve bango bana Israel bakangi babi le Dieu Sabaote aba père aza zoba asali biso makambo to asali yo moto okoli apesi yo kisi na yo apesi yo makambo na yo apesi yo nzito na yo oyo ekobikisa yo oyo ekosala boye oyo ekosala tosi totiki vale na banani na bandoki bazwi babiloko bakomosala bakomosala bahéritage na biso nde tocomprendre bango oyo loba sere na ngai natalaka ye mingi en tout cas esika azali nzambe apambola ye mama Nicole ekombe kimbama pardon limbisanga mama na ngai lisolo ya maki alobi tokangi mindele tokangi bango nzambe atie biso na déodorant ya makasi bango bazwi badéodorant batie bango baparfum batie banio asalelaka déodorant boye oyo ya nzambe yango nde ya suka te mpo loka nzambe ezalaka fin alors oyo ozomona oyo bandeko na nga déodorant ya makasi na mapeka esika oyo ozoka esalaka solo malamu te mwana azokoma jeune fille aosasala basolo mapeka aomisa basolo kotika mwana kola bongo te kamataka déodorant tia na mapeka ye ata mobali tia kaka batia kaka ezosala makambo mona vix oyo esala makambo kovanda ndako oyo tokomi makambo ebele mayele ekomi makasi bon voilà là toyei koparle bakonaso tocontinue histoire na biso yango oyo po persil nanga comme d'habitude persil nabaki na kosalela bino persil lelo osala lelo makambo mwa ebele lelo oyo mpe naza na céleri nanga parce que bato balobi o non oexplikaki biso mais oexplike te ndenge nini okosalela nde okosalela nde bokomona lelo sikoyo ndenge tout baza complet entre céleri ai eloko boye nyonso baa complet donc tozosala ke non totala mai ya moto ndenge ekosala mpona tia biloko nabongisa biloko oyo natia la mai ya moto omona ndenge ekosala misala nango à suivre voilà naye kozonga lisusu toyei kozonga mpona moni na prépare ya biloko na ngai wana na prépare bamakasa na tie tala wana na prépare yango nyonso esika moko moni natie modèle na ngai nazolinga mingi wana j'aime bien ça malumba na ngai natie ye natie nasangisi bango esika moko bango tu baza awa donc lumba na manti yo manti kobunga na moni manti yo natie mingi te donc lumba na manti pardon excusez-moi eloko ekolinga na sawa mama donc lumba na manti bango so natie bango ensemble elakisaki bino wana eza na 4 sortes mais eloko moko na kotia na mai mpona na kosala tout à l'heure ezali tangawisi
Si vous avez un tangawusi na yo, tu as mai na moto. Mingi te. Tu vois? Kaka ma boya. Au buki au kachama mike. Au boki na mai wana kuna. Au boki na mai wana ndeka na loka air na surtout. Ngai naza na makasa. Naza na makasa ya ngai naza na makasa ya manga, moni makasa manga. Vraiment nakoparle na loko na makasa manga. Parce que basoye bateti na makasa ya manga. Toyibaka banzete ya manga. Banzete ya manga esalaka mokongo banini. Mais makasa oya manga bozomona oyo. Ezoko traité, ezote parce que ba ezoko traité, c'est comme si ba découvrir encore lelo comment traiter. Et traitaka banda makasa manga oyo. Donc tant oza na bronchite. Moto aza na bronchite. Akomelaka manga. Makasa ya manga. Dis-moi 3 makasa manga, hein? Tina mai moi nini voilà. Moi makasa ya manga. Moi 3 makasa manga. Sokoza na mwa nchuku no moka boye, moi na kati awa ndenge ezaka na ba mesure. Puis mesure na ye. Là, moi mesure awa, donc ba awa ko otima mai na awa. Là, na 3 makasa manga, otia ensemble. Otoksango te. Otinde mai ya moto na kati. Mai ya moto na siko otia na kati wana, allez, akosala lokola akomi kozwa neti moto pele makasi. Otie 3 makasa ya manga na kati. Tango otie 3 makasa ya manga na kati. Allez, on va laisser tilobi. Faut garder tilobi, hein. Comme il a pas les mêmes jours. Kanga motema, attends, on va bien te moi zo kamala motema kanga motema. Kanga motema. Moi la tala na congélateur, hein. Ndenge ya na sokola mo bien, moni. Na sokola mo très bien. Tala moni, hein. Makasa manga. Na sokola est bien, na na congélateur. Même biloko na sombi oyo, ndamu na otia na moto, oyo kotika na sokola mo très bien. Na tia na ba sachet comme ça. Na tia na congélateur. Tant na mo besoin na bimisi yango ebeba na ngote. Ezalaka ndeza. Donc makasa manga comme ezaka mingi te boni la lenge la kango. Mama. Ndenge na bate la kadela tie botoko tiaka yango na moto kaka ye soki na slip na changer donc makasa na ngango. Soko ozana mwa nini moni 3 makasa boye ba mesure boye. Parce que yaza monene moi mesure boye. Moni ba mesure moi mike boye. Moni déjà boye. Papa, soki maman. Koko ya te pardon. Koko ya te. Yebi yondo za recherche na mboko. Moni moi 3 ngote. O te yewe. Ka moi 3 boye. 3 boye. Otie na moi nzungu ndela kisi nzungu wana. Moi mai moi awa. Alors tiango. Ovandisi yango. Lobi nango. Obandisi komela comme thé. Tant oza na moi asthme. Moi bronchite. Ozomona. Bato baza na diabète. Ezo bikisa. So moi mutu moi azo sentir nti bien te na nzoto. Eka momona le puntu ça ko ba stress moi nto moi bongo. Kamata on bouillir mo bien na mai vraiment belé. Là ce ko zo ngale. OK ko tia mo siko na moi benoît au vandelo sokola mo bien. Mais avant tout ça ko ça elango, il faut elala. Elali yo tia la mai ko lobe elali. Akoti penza ba guna kata mai. Là la comme efficace. Na ko parler la bino ba bien fait ya makasa oyo. Moto aza na diabète. Ici la kate makasa ozomono ya manga. Isa traitement munene makasa manga. De omo biloko ozomona biso na Congo ekso mutu aza na mabaka ozo na mo oyo. Ko tsaka moito wana. Otie makasa avocat makasa manga makasa baso ezo kota yo mutu azobika. Il faut solo kota. Kaka mai kota solo. So eka boni wa mama kala batika la mote. Ndi batika ba mai. Il faut pe makasa nde kota. So mutu awuti obota bandi ko mama yango na mukongo. Ba beti makasa masira panzi mutu akomba mo malamu. Donc ndo nga za boye. Pepa ki blo na nga yango wana nyonso tout. Ya azu makasa la msumu ko etikala ki jour wana eza na C, eza la stimino. Eza na moi C yango, eza na C.
naki kosangisa ngo ensemble nyonso toboye naki obwaka na mai nanga moto kota na kati chu ozela moke kati wana eza gingembre abande kotoka moke na mai sikoyo na makasa na nga natie na makasa ngo mpona osala émission normalement faut tia ngo nyonso tout en même temps faut tia ngo mpena mbala moko bozala alakisa bino donc nzita fufu na ngai nasenga na Kinshasa so bato bazoyanga botili ngati nta fo munene wana yo osalela ngo nini batinda kaka lelo komoservi ngati tala nda mulai botala ya mulai ta opela fo masango mpenza oyo sosali boye ale mando chuba la na osala mon mari na chuba ekula na koti kuna na kati kuna mon mari amikota kuna akota moito soki moito akota ngoni esa dola na tiki boy wow yoka so bozaka sika ngaza boka tsunga onga zokoyoka c'est ça bato basala solo o ndezo kota na kati na bato solo oyo yango nde nzoto ezala ngo besoin solo oyo donc c'est ça na ko montrer le temps ngotoka ndenge mo kotoka pona ke kotina mobali na ngana kotina na kati na kola ke ndenge na zipier bomona ye te au quand on zipi kuna kati donc c'est ça comme il y a zo comme il y a rien et l'autre il y a la montée mais musala et ça moi banini yango na chaki mai pona la sabatu ndenge na zo sala mai na biloko na zo salela po bomona de façon que bo sala pango boke kotala na ba wenzi na ba magasin bateka biloko frère wana grand frère wana au moment ezali la wenze pe esika bataka biloko bandiwe bebele omona mante eza wana makasa eza wana boyoka aka na solo boluka ateke yo tozala ba connaisseur yaka na ndenge koyeba ka bongo solo kaka toyebi lumba ndenge azaka na solo toyebi ndenge babimusu yaka soki babenga soki bakombo bakongo na soki mitingi soki nini donc wow na yeko laksa su bino mo mukie moi eloko yo komo nango vase oni komo nango vase moi sani komo nango vase donc ye bateka ngo na pharmacie soki na pharmacie tunika vase pona kotia mai ya moto na zolo ba laksa bino eza vase monde eza tanda tali basala forme zolo donc monika nde asali mai wana soki ta mosusu na besoin ya kota na mai te mais ozokala kola nti miyoyo ekangami ozoka pena moto za tosala ozokala nti mwa mikusa moto babenga on allergique ya pollen wana esala momo na miyo ekangi mutu oza pena leste ntango oza na ntango kotia mai bongo te ndenge na tie na moto wana mais ozwi noka wa makasa wana ndenge na lekisi wana ou soit ba huile ya ba citronnelle ya basinda wana ko huile ya citronnelle eza nango ba pharmacie bateka yango soki otuni bango vase oyo otuni bango huile nango bakolakisa parce que huile nango na bungisa lokola kipasulo ya mindele mamilite bapesaka kanda na bungisa na bilo na bango sonde donc na bungisa yango mais soki ozaka na bamakasi wana ata mati no wana otie mai awa okandi awa bakalaka ye boye minanga nakandi yango voilà kandi yango boye oyo osali boye ofandi boye ozobenda pe mati ozobenda ezokota na zolo ekota na zolo wana ezomata ezokita partout ezokota tika mali ezali ekotraite donc komona yango vase batia kombo nayebi te ndandeka aka na code bar nabosi mpe prix nasombaki yango me nasombi mpe kaka basekaka barimirami oyo barimi naye na pharmacie nayoka otuna na pharmacie esakoza lelo monte na pharmacie nde batekelanga vase oyo mpe eza mpenza très bien ata vix soki omoni keno oza nano lelo omo te oza kaka na vix na yo otie mai ya moto otie vix na kati okoti na kati en tout cas esalaka très bien au moins mpena ekodébouche yo epuis ekosoulage yo donc vase bon là naye nakomi nazozonga na nini nanga
Moni ba bino ngana kanka boya na kani kani na tout ou te potikala na kani on tout na sachet et na kani kani boye na wana congélateur et comment c'est là deuxième tour donc na ina tina na congélateur avant de kuna kati donc là na ye kuna ye na nini na ngai ya vas-y kenan kuna peut te reparler la mon coco tokosola na coco mais mikolo eza ebele tokosala mpena babiloko makasi ya kitoko donc bosepela yango na baka bosabone bopartage bandeko na ngai bopartage kaka bapartage na bango kaka tokosola mpona coco vraiment ekozala esengo mingi omoni chaîne oko tomona bamakambo ya kitoko ya kofinga nde te nalingi nanga makambo ya kofinga nde te naza posa nde ya bana nzambe oyo bana nzambe balingaka nzambe bafingaka na bango te bana wana polémiki te bapolémiki wana kofinga nga na boyi nanga nzambe tosengi barepatance ebelebele awa lala su na butu te tosalaka barepatance ebelebele tozonga su na ebandeli susu pardon nga na boyi makambo ebandeli nga na ozonga su na ebandeli te ngai nasi na suki oyo nasengi barepatance na nga na nzambe asa limbisi biso ya oyo doki moya kozongazonga su kuna na makambo ezangazanga ntina kuna eza te alors yango nazotia sikoyo na mosika awa bozomona oyo nasala na mosika awa bomoni eza gingembre na nga gingembre na ngai yango natia na mosika awa yango oyo tozosalela yango tout à l'heure awa tozosalela yango tout à l'heure donc gingembre oyo bandeko na ngai bonéglige yango te bandeko na ngai s'il te plaît totika na kosala ayo makambo ya polémique ezanga ntina omona moninga ndeko asali moloko moko boye ifale asala yango bongo te ifale ezalaka yango boye te ezalaka na ntango otuna o sikoyo bongo yo sikoyo osalaka yango ndenge nini yo mpe explication mpe eza te en tout cas nazokende no mosika te gingembre bozomona oyo kotakoli te kotakoli ye mpena kotakoli modele azosala no oyo mpena kotakoli donc azala moni natie ntango so bozomona nga na mosika nayebi te oyo eza deja ai moko na kotia lokola pale lelo naosala mwa 2 litres mpo oyo mpena bakotakoli donc natie moko parce que boyesinga na preparaki yango nanu vraimen te mibale na prepare ayango te 3 nga ni lettre 4 mais lettre oyo nalingaka mingi eza lettre 3 lettre 4 nde eka na ai bon lettre 3 ezali ressuscité à Jésus, il est ressuscité des droits et il est ressuscité. Donc il y a donc 3 jours, il est ressuscité. 4e jour, il y a un Lazare abimaki na 4e jour. Voilà. Il y a un mot, mais na kosala babisa ça na a 4 lettres. Nde nalingaka mais na vie na ngai liso mercredi boye ta la joie est immense, je suis dans l'émotion car Yahweh m'a libéré. Donc le quoi ça moi naza na moi 2 litres na ti 5 ail donc na ti na katia parce que naza na moi ngapo tata ko tuzo likala mo ail le bela ko tungelo te. Donc écoute donc il a yo kaye pinza fona yo kaye o mnoko soto za choix to kila mnoko chuma mo to kila mo bla mini chu to na posa be bundeli voilà moni dans la tire pour là attention au 6 coups parce que ça a 2 minutes dans ça les mailles
na ti si ail à suivre. Voilà. Alors là naza sala 2 litres mai lelo parce que wana libundeli oki mai ya 2 litres naosala nauti okota mon mari auti okota na kati fo bomona te ndenge moto akoma mai moito wana okopula mai sikoyo basikoyo solo sikoyo ya lumbalumba solo ya mati solo ya tangawisi solo sikoyo bamakasi alakisa ino balela te wana so na nini wana sikoyo ya ndako nanga ako ondimaka ya boza na ayisola ta komona yebi te tokoka pela moto zokoto bokoto vraiment nzambe azwa lokumu soki toza toyebi eloko mwana tosala bato oseka na biso bolimbisanga bandeko na nga tozongi na serie tosekaka kaka po ntango osala likambo ozo mpo koseka tona bapasi na mitema tona bapasi na mitema mais toko komontre na diable te tomontre diable ke non te baya nzambe na tous les circonstances toremercia nzambe mpo tozwaka lokumu na nzambe mawa te tozwa vie tozala na makasi tozala na courage vraiment courage ya kati na biso ya kotala baninga na lopito courage ezala makasi tozala vraiment na courage. Alors là naosola soli mpona 3 sortes ya biloko nasala nasalaki makasi alakisaki wana mai ya moto na auti otya mo mari na kati auti kobima awa sikoyo la naosalela ye sikoyo tangawisi donc naosala po bomona oyo eza ebundeli na mikolo oyo tika kaka bon comme naza na 2 litres mai naosala 2 litres yango eza minene oyo eza minene mibale yango naotya 3 citron oyo nde natiaka ye po aza lokola déodorant donc emoni tana osali boye okati citron na katikati 2 morceaux yaka wana 2 morceaux voilà. Voilà. Alors, quand on s'allie bouillir, vous au moins on a musique, je sais pas, on va avancer comme la tienne a commenté. On a fait, la zone débrouiller le lot, on a ça la caméra bouillir. Ah là, ça avec, est-ce qu'il y a un mouvement comme on fout à épée. Comme on fout à ta limbi. Si toi en gros, donc fini comme ça. Mon émaillé, on finit bien. Si on finit, yé, comment a été. Au-dessus à côté. Au-dessus nous sous. On finit mal. Aïe. Ma boque on peut me saler les mbabis soir. Ma casse là ce soir. Fini mal côté qu'on va répéter. Tu à côté, moi je prends mal. Voilà. Tu à côté. Yopé. Il y a qu'à côté. Alors, je prends encore un autre. Moi, il a fini maille. Moi, donc, on a des si on peut être mon kémo, si on peut na carte, c'est pas grave. Et c'est l'autre. On tient à côté. On joue encore un autre. Et ça, le pot là. 4 morceaux d'âme. On finit. Puis, aux zones qu'on a. Troisième citronnier, au troisième na fini na kati parce que le mot pas super bolimbisa. Voilà. Mais ba beko na oyo na boka yango te na zo garder toujours. On garde yango. Alors toujours la moulinex tant que ça la moulinex c'est toujours faut que moi maï. C'est tout ça les gingembre parce que ça rend un peu dur Moi mon qui ko cha maï mon qui na moulinex na yo. Ko cha maï mon qui. Tu vas maï mon qui après. Excusez-moi.
na ça en même temps dans le là parce que après on a comme un bloc bébé dans un boulot. Donc il y a aussi si mon sac aussi là nayo, ils ont à côté dans la place. Dans la place là on a. Oui, ça la maman va bonne ça vite fait. Alors ça y est. C'est bon. Là, tout le monde crasé hein. Tout nika vraiment très très bien. Faut pas tant on nika vraiment et nika maté qui ou vraiment pour na nika yé vraiment na nika yé le coup là vraiment sauté. Bon côté. Bon côté. Voilà. Akangami là on rapporte parce que ma voisin. Là on comprend les bangoté hein. Papa malibanda te baloba te bana kwa mtu quoi. Tout ça pour le bapé tout moi ma kila ndako petit. Tu vas faire comme kilo ka niebo. Ah, nga ba so limba ngai so ye na ngisaka so ezate. Wa. Mon na sali bota. Mon laisse na ngo bo skize bo kwa makelele. Le temps où je crasé te moka na sali wana ba seconde kaka akatana ba misatu wana citron ai citron la ajamai tanga osika bukani na ye esi nango esili sikolo nto sala lokola ye tanga sa bukani na joka okataka ba nini na ngai vite fait. Là, c'est bon moi on a évité parce que là vraiment on a débrouillé le ka nga moko. Mutaka na akamola eh fika kaka tibo tika kaka. Na o sala ka nga moko o kaka nga mawa. Au moins fait, bozo manga na musika ya ngolo la distance limbeli. Là ba sito na ngona ngona ki ba mai wana ya ngolo. Donc na ina o kata mo. Au moins en même temps kuna mai zo toko. Kata masika muke vite fait alors tant ça zo le bela ça on a bien avec curcuma ou ça curcuma ça pareil on sait awa bazaka ndenge moko ça na saka awa za bele ya bio pour la kina même le magasin koluka oyo parce que na ndenge normal bo mona so bokina magasin o mona nzoto na ye alokola tangausi wana ya mobimba na baniki ete azaka kwa tangausi boye wana vraiment curcuma eza pena na ngokola tangausi okolia ngo kolia ngana lia kana na to manzela kak na kati et puis on osenga bino na website mo moke pour na matoke mo vite na vidéo o moni tangausi oyo bo néglige tangausi te tangausi ozomona emso na musala ozomona lokola la moi fatigue mo manini ka mo moke tanga na meka aswa kane auto megu ay lenga nengo lié ka ndambo wana ni so fonga mi ka musale bandi to ndemo na lia rappel curcuma o ya boye dona yeba bagu mona lisa ngauso na yebi ya na vrai tanga usa ala gu pa so bitoko mais muso mona ane ka tanga uska ala gute yebi na ala gu sikoyo to kende curcuma to na accepter sikoyo to sisi musana biso ya kawa azo ni maye yeri. Voilà, mon mai na ngande mon da tokiti asa 2 litres ya mai tanga ya tanga usinanga na sopi njongo po ni matili kulo sopi tanga usinanga
Nakongola mwa moke babwakaka te talaka na likolo oyo kobwaka ata badeshe nyonso bafa kota. Voilà, omoni ndenge aza ndenge avandi kuna aza kaka motu moko ya ba 10 minutes parce que asa koti sikoyo fo kaka basangana kaka na mwa ai wana tie wana bosaka ke esala manja et du coup naye na citron nanga nakoti na kati wana kata ye mike wana tu vois, nakoti na kati njungu nda asalinga mwa moke ya bo eskizenga na wabala njungu parce que namoni elelo adébordé tala otia kikima ekomata makasi. Voilà les amis, c'est bon. Donc au moins de toki 10 minutes na ngai ekoki. 10 minutes na ngai ekoki. Alors là boy dinga nazaka nga moko awa nazo bibuna wae. Tala lutu na ngai ya café ya kikima. Bon, les amis, tous on a les sous-sous. Pour tout le monde a les sous-sous. Attends, parce que ma la bino, ça me dérange là. Tout ça là, les bosso, tout par là qui, tout la qui ma casa, tout ça les mains na biso à moto, tout la qui vase, tout la qui solution na biso wana osalaka ya ebundeli wana ya tangawisi ya citron et ya curcuma et l'ail comme ça bino que non excusez-moi, l'ail ngana mingi j'aime bien 4 lettres ngango tellement mingi mais la chaque le mois 5 mois 6 parce que la chaque le mois ni belé hein basali moi ba 2 litres ya mai moi belé parce que papa zo mela motama mingi donc OK musanga asala na osala tips to kimi libanda mo ya kenda kana ye yango soka yenga bi 2 mètres mikolo confiance wana les atéoté akamba nanga esa nini tout à la bana lingi la bana donc so 2 mètres to poussani na 2 mètres wana misokola mibongama na côté na mena occupé na ngayo na mona sali kola ona saki jour na sai bino wana to meli esili to mela ngona bana mingi sikoyo leo na kusala pe o alelo moi ebele po to mela semaine mobimba o to bana pe to kokotela après na lesu kusala so mosusu vraiment soki ba remarque ezali moi momoni nyungu na lobi malamu te on a parlé qui m'a bé vraiment ils ont pas benga to sola olobaki malamu te na bonzambe tuza ba nzambe na boya reproche te soki moto ayebisi nga reproche na ndima reproche nanga osali mabe na oyoka anoda oyebi kati voilà donc nayoka nanga ba reproche na linga nanga pango bato bayisaki non en tout cas omoni nde osali mabe jour wana omoni jour ki mama nanga pena mama Chantal qui Dieu te bénisse a reproché nga kamo boye selenga pena bien makasi na sali pe na respectaki parole ne maloba na ye et puis la salaki yango vraiment ba reproche ça ka bien sikoyo totikali na loko na biso oyo ezali ya suka mais anana na osala te parce que anana eza yango facile mpona kolakisa ke nasalaka na montraka komo osali anana toyebi lisusu tolia banana tolia toyebi yango mais tokataka tolongoli poso tobandi olia mais oyo ana forme mosusu vraiment azotraité oyo eza pena bénédiction ya nzambe azotraité tokamwaka te eloko mo esalami basali oko basali wa fleur likolo mais ebimaka ndenge wana abimela bongo makambo ya nzambe
Tala ndo mwa matungulu. Kali tungulu. Omo ka bota me boye, bota me matiti, bota me matungulu. Lokoka mutu na suki te. Nzambe oyo. Ngala kumisaka ye vraiment, soit béni papa. Yango monisi oyo ye. Un système na ye eza vite fait parce que ton ata mingi va sauter. Kolongola poso, longoli poso, on nettoyer parce que mikolo oyo. Outa biloko sokola tia to na rivière sokola ma pana no to ya simbaka alors longo poso tango solo wa poso allez aujourd'hui molinex na yo comme ça aujourd'hui molinex na yo comme ça au katiye mike au koti la kati ya molinex tango koti la kati ya molinex kuna. Allez, onikiye pela nikami bien. Ce qui moto azala moi machine na ye isalaka jus atiango direct na machine à jus. Kuna zo nika, kuna zo bisa pe jus. Ce qui pose na machine à jus te, oza na passoire. Moi le passoire oh, il y a passoire te comme na action. Moi j'aime bien. Et là partout dans le magasin, partout. Mais peut-être dans la action, peut-être dans l'action, peut-être dans la bloc comme action, il y a ma bene et ma lame. Mais passoire à action, moi ba awa, aza vraiment miki. Donc on va passer loko abimisa la mietité. Au moins la miette na se awa ebimate. Ya mo soko za la passoire na boye ou so na magasin ngo lingi partout kata na wenze. Ndengo lingi. Mino ça sert à kamera ndenge na ye. Donc au jio longoli poso bien au katia bien au tie kuna na molinex. Ri anikami. Otali ka mesure. Yo mo otali ka mesure. Mo biso batu mwendo. To na mayele to kumto mabazo bate to mayele. Mutu muna lamba bloka ocha munga osa calculate. Ba otu na yi munga no chu o mesure oza combien aibite ya tie munga na mutu pe lekite. To négligé ye mutu mwendo na mayele to mayele makazi. Ya mo mutu osala bloka bongo o kati yango o krasa ngo na molinex o tie mai mo muke mai banda ko fina ye abimisi ji wana komela nka bongo te ko za ji o mela yo siko o sala ko la traitement donc o sala ko la tobika lobiko donc ozu yango ozo tie na verre o tie na moula micro-ondes soko mo ko tie na micro-ondes te o kamati yango o tie na moto parce que nga sala bongo moi nzunga mukina tia mina na réchaud micro-ondes vraiment pas trop maman nanga pas trop. Tu vois ça donc moi temps ali chauffer kana réchaud ça l'autre ils allons ka vite fait au chauffement muke comme on a moi moto moi au tiers ba 10 degrés ba 5 degrés choses comme ça au meli comme on a pioté faut la moto anana yebe ce tout tidé efficace nga pala nga osonzamba sale pona nga eza be décision nzambe na ninga ngo pela kumisa donc pona ngai eza déjà bien. Voilà. Et là, tu es koloba pona. Non ça la série sikoyo. Donc prise dans la souka yango non ça la après to kati histoire donc yango. Donc là non ça la série. Au moins il boki na ya o ezali persil bozo moins de céleri mais à persil. Il y a za persil à céleri. Boni dans no tableau bi pona ba na ba makasa. Donc il y a persil céleri na ngana ocho kata ye déjà na kati bien ko bonda bitoko kwa ndunda tala ta céleri kwa ndunda omonya céleri donc céleri yo bon on ba nzito na kati boye na la sabine ba nzito na kati boye moi vite fait parce qu'on a plus de temps moi na kati ba nzito o yango ba nzito o to sala mo histoire prochaine fois ndenge la sarabino liboso aloe vera na ba nzito oyo na gingembre, na citron, na ail. Donc, il y a quoi le sel, on toujours faut on la bandité ya céleri boy, ko boka été, sokola est très bien. On joue ba sachet na hotel, na kata ya congélateur abeba ate. Jour aux anabes ça comme na obimisi ovandisi muke a ozon ra normal. A ozon normal. Le bandité au monde za boye, yi aza à côté parce que aza la musa na ye na ko sala ye après. Donc na osali après oh tout na longo boye yango azosala mosala na ngai oh bon
eza na ndeko na nga atunaki nga alobi ke bon soki bon mesure on oyebi te tosala ndenge nini nga nabaki na ye bon 1 litre mpo tosaka mingi te eza ele mo tomela yango un souffle omela yango 7 jours so osala yango mpe ebele mingi eya ovanda ekobeba na kati ya frigo. Alors mpo nga nasala 1 litre na nga moni 1 2 3 4 5 moni 5 boye te 5 6 asalaka mopiku moko wana na mopiku moko oyo sikoyo lokola eza mopiku lokola atiki ndambo parceke nasombaki liboke mpena monene lelo nakotaka na makasi tala chance bazwi batiki moko wana nazwika moko wana tala liboke ya monene bona sika wana nazwaki sikoyo lokola natiki ndambo na nga wana mwana asala oyo te parceke naosala 1 litre nasali boye moni nakaboli yango de nakaboli yango me ye oyo aza mo ebele ye oyo aza mo moke oyo ebele yango natie ye awa na seleri nasangisi bango boye donc mesure oyo yango naosalela 1 litre na ngai ya mai na mesure oyo naosalela 1 litre na ngai ya mai donc aza mabe te kutu mpona ngai naosala mpona bino parceke asalinga ebele namelaki ebele esalinga bien te yango wana mpona ngai kutu ata kutu 7-8 esapele oyo te nzomona ata mpe 7-8 mpe esale oyo te neti mo boye bakisi mo boye persil oyo nde na mesure oyo c'est bon akoki persil oyo nde c'est bon na mesure akoki donc biloko naosala solution ya suka eza yango oyo epuis nakozala na besoin ya gingembre na kati wana nakozala na besoin ya gingembre mwa mesure oyo moni mwa mesure oyo mpona natia na kati ya biloko nanga oyo mpona onika yango nyonso ensemble gingembre aza vraiment très bien mais naza awa nakomaki na suka boka mikondo ezali ai esilinga na solution oyo akotaka ai ndenge nasali boye ndenge nalebisi bino donc liboki moko ya seleri mosusu bakanga moko ebele te omona liboki moko ya seleri ayane kaka ndenge nalakisi bino kaka 5 wana omona azali kaka 1 2 3 4 5 ezala bon somoka 5 wana yo ozwaka liboki mbala sengela yango na 5 wana 1 litre mai na 5 wana soki osombi liboki moko ya persil na yo okozwa ozwi mwa moke otiki mwa moke boye ya ebele yango otie na kati ya 1 litre no osalela wana po persil vraiment boye c'est bon déjà boye c'est bon et puis mwa mesure boye ya gingembre oza nango wana ntango osisa okamati kaka citron mwa moke mingi te ofinika mwa mingi te mwa moke na kati po ngai namelaka na ngai bon naospike namelaka bongo nga natina bacitron te banini te naonika oka bona gingembre na ai na meli mais misu balingaka eloko na ye ezala mwa gu moke ya citron mpo esali bien yango so omoni ezali ya mabe te ozwi mwa citron moke otie na kati ofini omeli zonga solution oyo bandeko na nga nde azoparle tout temps ananga médecin te naza médecin ya nzambe apesa nga barévélation na nga ya makambo nalobaka nzambe apesa nga makambo na nga oyo nasalaka nameka nga moko do ngai moko nde namekaka biloko na omonaka nde omona bacouleur omona nga yango tala bacouleur apakola nini yango biloko so omela yango ebanda oswani oyo nzoto ebanda obongiso nzoto ebanda obongiso mwa couleur ekosalaki ozala esalaki onuna te toujours tala baride wana bamona baride wana ebanda olongwa baride mike banini baride wana ebanda olongwa ozomona epuis libumu ebanda okita nzoto ekozala malamu edede anémie eza makasi mpona anémie ngai nde bozomona nga ndeko na bino atelemaka awa nayaki moto kutu na banda ata kosola te natambola moke kizunguzungu vertige moi eloko ekomisanga lo docteur
na bandi ko essayer makambo nga moko kokota ba recherche kosala ba recherche et puis na sala ngo ba doute te so batali moninga na ngapa lobeli kampe na mona YouTube na talinga bi fola essayer na mekipe sindinga donc ka bongo ti omonike na bandi loko sala makambo belé bo soko omonike okoka osala ngo te yebisanga ande ko na ngai yo sala ngo kasi na sala ndene pona osala ngao na osala na ngai basola kaka makambo basola kaka na vie basali bono tout la vie pour asalaka ba fabrication tout basali na vie te eza révélation ya moto mosu mona azoyoka na yango mais aza courage te mais mosu mona aza na courage osala ngo oza chacun aza na eloko na ye ozomona donc c'est ça donc so osali bongo wendo mela bongo et vraiment etraitaka badouleur barein mwana ezoka wana bo badouleur ozoka badouleur barein ozoka mwa bapasi wana makambo te ke na meleka une fois deux fois bakosaka ba YouTube wana bakosaka makambo lokuta omeloka mokoma mais 2 jours kaka omeli 3 jours même takisa ngo pato melaka batimotika ngo to melango 2 jours tobiki il faut que no sokati osoki ndobiki te okayemo bapandi bapasi banini oza leste melaka eloko badouleur barègle wana edaka makasi edaka mais ezaka te mpona bamama mpona babasi na mibali baza nango besoin parce que totaka barein ozomona totaka barein toka bandeko na nga toyokaka to tolobaka boye eza kaka te toyakaka kaka tele mpo moto amonaki nakomi na tele nazalaka na YouTube efilima epesone te kokota na ba YouTube mais ntango tozala likambo toza nango totika ngo biso moko te fo topartage na baninga bayeba oyo bayebaki te bayeba yango tosalaka biloko ya boye bopartage bosabone oyo akosabone kaka alaka na butu yoka lipamboli au nom de Jésus oyo kaka akosabone lipamboli alors nazozoni nasala yango ndenge nasali boye nazolakisa nini na niveau nakomaka mpona bomona ndenge nini ekendaka na kosala ntango tosokola ye po vraimen ke po mpena konettoye vraiment bien parce que omoni tosokolaka bapoiro babiloko mwa ndenge wana fo kosokola mpenza bien mwa parce que tokomela mbala moko eza ya kotokisa te ya komela mbala moko donc ntango ozosokola ye po vraimen ke osentima ke non aosokola vraiment très bien ke arevenir po akeli vraiment na mai mpena ezwi bien mai ezwi très bien parce que nasi nasalaki na ngai ntango nayaki mais lokola nazolakisa kaka ndenge na video mpo bato bamona ndenge naosokola mais soki ozomona na mosika nayebi te ozwa kaka mai nde ezolela nazosokola ye bien otiaki na mwa mai donc ngai nde nakateli yango omoni mwa banzete oyo etikali mwa banzete oyo etikali oyo naza nango besoin banzete wana parce que moyen nabwaka yango eza te mpo banzete wana ya céleri aya eloko obwaka te céleri obwakaka ye te donc tina olonga oyo likolo moke donc ye nyonso aya na ntina céleri même omoni na biloko ya moko oluki céleri olambe eloko eza te zwa banzete na ye wana banzete ka epambala tutongo liboka tutu alemba makasi alesangisa ye ntango okataka bapoiron na yo banini tiai na ye awazaka kitoko na monoko donc céleri ababwaka céleri te donc ntina kobwaka ye vraiment eza te mona mpe batumbolaka kaka te kaka donc faut toujours mai mwa moke mposi mai soki otie mai te omona nga nabosanaki yango tout à l'heure voilà ça y est kombo na Yesu eleki nyonso esali nano te eleki nyonso kombo na Yesu eleki nyonso esali moko awa
Kombo na Yesu eleki nyonso, kombo na nguya nyonso. Nyonso awa na se, kombo eleki Yesu ezali te. Na bakombo nyonso awa na se, kombo eleki Yesu ezali te. Kombo kitoko tika toyembela ye. Na bakombo nyonso awa na se, kombo eleki Yesu ezali te. Bakoma bakisi, bakoma banganga, bakoma banani soki banani ye. Kombo Yesu ezali te. Bakombo nyonso awa na se, kombo eleki Yesu ezali te. Tambola, tambola na Yesu. Tambola, tambola na Yesu epesaka esengo. Tambola, tambola na Yesu epesaka esengo. Kumama, Yesu kumama na yo e. Kumama, Yesu kumama na yo e. Oh Yesu kumama na yo e. Oh Yesu kumama na yo e. Voilà. Là sikoyo tosisi bidon na mai 1 litre na mesure bino mai. Voilà. Donc awa ana 1 litre na ya mai. Banyeto ya linga po boa motenga po biloko ngai nanga beba na kamabe. Donc voilà. On est mai yango wana. Voilà. Ozima maboko na yo ozofina kati parce que c'est ngolo na omona te. Fini wa mukina maboko na yo pona ponga pena vrai jus na kati. Vrai jus na kati. Mwende na sala ozofina fina comme do kausa bilo. Ozofina bilambako. Ozofina fini mabongo pona ko récupérer vraiment bon jus. Voilà. C'est nous à bouillir. On va passer à son cas. Et du coup, quand on s'est bouillir, on dit passoire mayo, on a passoire mon truc parce que on a passé à faire bouillir ça va y mettre en côté. Donc pour ce moment là, on s'en moque. On sait jamais. Faut qu'on passe. Donc sur la salle bouillir, mon nia, besoin moi la musique à éviter, voilà. Ah, je sopa. Je sopaye. Omoni ntango osala boye oyo ezotikala awa naboka nanga pango te na toujours la besoin na ye finit très bien. Omoni ye oyo nabokaka ye te nde naza boye omona bulo na ye tutale na osala yango bulo. Donc
Mais wana nazwaka lokola nazwi lokola sachet oyo etikali wana nabwaka yango tele wazwi sachet kuna boye nazozwa ye kaboli moi deux parties. Deux parties comme ça. Ou soit, je vais la salle moussousou. Na ko poche na passer. Ndé passer na a persil. Persil, tant ba so ba tusu so ba persil pour na osala. So ka osala moi bisa otumba, acha persil. Mo le mombo a ocha céleri, on tinga yango mo na jora na bomba na boka monte. Donc pour na ngai da boye, aza épices na ngai. Épices na ngai boka arrêté. Akaoki très bien. Ça me vient sur les passoires où vraiment ça va vraiment tellement bien, tu vois. Donc on a ça ma beaucoup beau. Tant ça quand on mike sur la on besoin na zuka muke na saleli. Tant on se peut boyer soit comme la glace, ils la pomme, c'est trop fini ka boyer. Ah le quand on kata ba poiron. Alors je no ka ndambo. Otila mwa mbisi na mwa nini. So on a atika la para toujours. Donc on a toujours quand on a besoin na ye na ça la pelo pour monter avec la savoir. Ok, après je commence suka ya makamna biso. Je commence suka. Là on a passé zungu au fond na sala. On a sala nini comment na passé ba comme on se passe ba sinzela moko. Na osala peka nzela moko na kata histoire. Alors, voilà, toujours moulongos, kingongolo, TK pétrole, tout est bien. Alors, il y a des aboyés. Mama libuma. Donc on a ça qui m'a fait maman moté, mais c'est pas grave, ça va monter. Mais ma veine na wana. Wala yewana ya vere. Mon coucou, bon appétit. Allez. Wow. C'est ce qu'on t'a dit que mon doigt ça m'a comme ah ça la main la mise ça va pas mona. Tu boy ba secret. Ma boy pe muta moni sikoyo. Tu ya suka. Ya biloko to sala ki kuna mususu wana. Ya ngoto kisango. Bon, il y a ça vidéo na ngana ibeki sa ngote ya. Na kala toujours la vidéo na ngaya mai. Pona ko sala sa vidéo na ngai. Vraiment soki muta moni ke ah ngana za ngana courage te ya ko sala makambo oyo. Naomi oza wapi? Naomi aza na ye. Makasi no kaka. Naomi aza na ye basola kaka. Ok. Mwende aza boye akiti mai. Vraiment akiti mai, nazo passer ye. Voilà.
masser bien. Au finalement, il faut na. So au père de maman il n'a pas. Et ça va perdre. Oh bon on va finalement bouillir. Ma il n'a pas na abîme. Ma il tout abîme. Attends, il a ça bouillir. Apika bien. Pour ça que gingembre, na citron, na ail, na curcuma. Mon sauve à la perte à gingembre. Quand les abouilles, mon des abouilles, pour ballon, on peut bien les au moins tout tomba. Au tournant, on peut aller à bongi. Mais comme de ça, la salade, tu vois, quand on l'embâte, faut ça un second à bouillir, on boit qu'il en mais là, il peut bouillir. On peut aussi l'emplacer, on peut tomber, on peut mbissi. Et ça qui tombe ma casse. On va tomber en bis. C'est ça quand on a une émission, on trouve tant qu'on a belé. Bah recette, c'est la même belé à ça là. Mon cousin va ça sur grâce par la grâce de Dieu. Bon moi nous trouve ça là on a belé bon mona. Donc il va changement bah le car ne comme qui on ça la kaka. La nouveauté. Moi je repose on peut y pour ça que le yebi. Donc c'est ça. Et toujours, Moulongo c'est Kingongo. Alors, comme ça. Bon, moi, ce que je suis en des affaires bouillies. Na kala modèle où ils ont mona aloe vera na kati. Na linga siko bana bazaba le koso agi Moni bana bazaba le koso agi balinga mona couleur jaune te wana. Tanga kute na ngo tanga ochaka na monoko mama nda ko kiko au kilimbango ya Chelsea aganga kawate. Ta. Wow. Open up vrai thé. Thé pina malunga. Ya malunga. Ça va bon papa auti musala ye opesi za pena efficace auti musala yo sali ma bopesi ya meli eza pena très bien parce que tanga usana kati bien azana citron azana ail azana curcuma vraiment c'est vraiment bien voilà. Voilà. Vous voyez, moi, dans la vidéo, on a un gros on est de kitoko makasi, vraiment kitoko makasi. Donc là, quand on va dire, oh, bon, on va prendre la quitter, mais là, on mélange avec le billet, mini, c'est pas bien. Donc, on va tellement mélanger la céleri, bon, c'est là, on va faire un qui pour la montrer parce que mais la lingate na mélange et puis la vie à mon tout normal qu'on mélangera trop le qu'on mélange c'est pas bien il y a un moment où il y a un boy sur ça les boy on a mélange à boya pamba ce qui au moins que boy so quoi embêter yo toujours ça na miel à ça qui est très bien pour la santé bon quand on est caillé nga matroté na ochaka ke yo so ko lingi na yo ochaka verre na yo ti ata awa au vers là ti awa après ça au vers ti awa aux miel non comme ça et l'autre à café et tourner bien là il ça yo ce qui on met comme ça on na baji au bela au non soute ça c'est vraiment des vrais jus moi elle est mais j'ai traitement à ce traitement mais comme la pied te faut me la toujours dans moto ouah tia kaka vraiment bon moi le nga scène na le nga yango voilà donc biso za na jolo tala des couleurs babala ni vert jaune et vert et jaune hein? Donc céleri persil gingembre et l'ail mais natie l'ail té comment la vérité je vois ah kosibiso. Est-ce que moi, c'est que aïe n'a été par la vérité de Dieu, n'a été
parce que esili esili mais eloko ekufelinga awa eza te nakosomba ai nanga lobi na niki yango kote nakoti na kati awa na ndenge moko kaka mais natiaki ai te donc babilo nanga asali lelo mpona mokalo lo biloko nanga mibale yango wana ozomona na montre bino vraiment ça c'est spécialité ya Naomi Makangila donc yango oyo amoni ke nga na kosala yango te abenga nga toyokana biso kandi bato bayokanaka na kosala nanga bino bomela vraiment oyo eza mpenza très bien surtout oyo vraiment surtout na bata na biso oyo makambo oyo tumbolaka biso oyo totanga kombo nango te wana ye mpenza nde ebundeli soki otie na mwa verre boye opesi papa amela atia kutu bamiel te amelaka bongo okozisa mwa mai na moto bosomaki na mai nanga moto na makasa nalakisi makambo nyonso na bombelo te vraiment nzambe nalola apambola bino lisusu nzambe apambola bino vraiment apambola bino nzambe apambola bandako na bino apambola mabota na bino esika nyonso bino bokozala nzambe ayoka losambo na bino mpe nzambe ayoka losambo bandeko baza na kati na hopito nzambe ayokela biso mosambo tozosenga mpona bango ntango nyonso nzambe ayoka biso merci vraiment merci na bandeko na ngai merci na bandeko na ngai oyo bakotala émission bolanda teke mission molai te molai mais soli ba n'importe quoi te soli makambo eza ya solo tobapréparé bavérité ebele nalobi makambo mpe nakoloba oyo eza nécessaire oyo moki eza en tout cas akosi biso ezaka nango lokuta c'est pas grave faut kosala quand même bareproche eza très bien eza mabe te moto aboyaka reproche na vie aza moto malamu te moto oyo nzambe asali ayoka reproche nakoka reproche epuis nakosecorge koma nakosala somba na nsima ta mosusu nasali mabe ifali mpana banda boye nakuna biloko ande likambo na banda boye te mais ekozaka ke malembe tona kosalaka makambo mpona kosalisaka baninga kolakisaka baninga parce que lelo ekomi maladi oyo ebimisi makambo ebele tellement sala eloko oyo sala eloko oyo mais tozotraite comme fièvre parce que eza fièvre nde ya makasi mais sikoyo fièvre wana ezokota bato na bapoumon ezobimisa bapoumon ya bato ezobala na gorge ekobala na gorge lokola mwa bangungi neti bandindi baza kati ya gorge awa ndenge mwa biloko mwa mike biloko ozomona na michopi ya mike oyo tomonaka michopi soki otaka michopi na afrique toboma michopi na nini kasi mungu ati so ozikaka mungu otindikili bango wana tali baozikelaka wana soki omoka mwa awe komosala mwa bien te mwa osala boye bicarbonate ozwi bicarbonate ozwi mamungu ya minene wana mungu ya minene ozwi mungu wana tiena bicarbonate na mai ya moto mwa mai ya moto tala mwa verre no boye mwa mai ya moto oningisi yango mungu abungi otie na mongongo boye otie oumbela obwaki otie encore obwaki ka bongo osala bongo na ntongo osali bongo poko osali bongo soki osala ndenge wana ovandi moke alekamata ebende oyo ale soka ye ozwi tangawusi ko ya kosala ya jus na biso ya tangawusi wana ozwi ye bwale omeli yango mais azapela chaud mpena ozomela na chaud ale na poko alizwa eloko nale mikota na kati kota na moyito kota na kati ya moyito ekotisa ale ye wana ochauffe ntango kobima boye mpona mwana na filme mobali na ngai eza te mais so natalisi bino video nde mobali na ngai auti kotoka kuna ata bato bakimaka mbango batokaka bongo te atoki mpenza ozomona donc yo mayele tozosala awa ezaka mayele baninga bayebi te yo olakisi so mpe eloko mpe oyebi loba nga mpe nayebi eloko bome naza na courage te ya koloba deva tele pesa biso tozaso makasi koloba na batele tolobeli yango tobombaka mayele te bandeko na nga topartisaka mayele bagrand-mère nde ozomona nga na bakala telemi awa nana yaya na ngai yaya na nga Suzinda Palanga aza à Paris na mobali na ye Sylvain Inda soko otuni ye akobeta masolo
tokoli na bamai ozomona ya moto okoka kokota soko na kati ale kota kuna boni yo kokoka te bayebi okota ozokoboya ale kota azokota na makasi akokotika na lunga akota kuna kota na kati la zibi ba fier metango mala boyo la kompusa boya to sakana allez nga wana kwa laki makasi ndo kozomona nga poso ndo beta masola mabele tala bat batondi masola mabele toyeba lelo biloko ozomona tosakana nango te ndela kisi matiti wana matiti nde eza bien matiti wana esungaka biso ezokota yo ezokotraite yo matiti gingembre ail citron eloko ozosala apo kaka soki moye ezali batafrike bokotala biloko bosomba mungu ya basende omoni mungu ya basende mungu ya basende baobenga mungu ya basende bokomprendre lisolo mungu ya basende sikoyo kamata ye sikoyo eloko azosala bato lokola balioka mike na ngongo sikoyo akuta na mungu ya basende sende acuba ye ozwi mungu wana penako otia basende wa soki avandi ti pokwa soki akomi mpena coronavirus te me couronne ndenge akomona ye couronne wana koma mabe koma basatan de diable nayaposa kotanga te mpona koma kobenga nango na nkombo na ye soki na mosika ebwakama ezikama na moto moto aye kotumba ye esika wuta mpena atumbama na moto bandeko na ngai tolobaka te so likambo eza lolingi kaka oparle kaka na façon ozoparle non vraiment merci beaucoup nzambe apambola bino nzambe amona bino apambola vraiment bino lisusu na mabota nyonso esika bozali nzambe abeni bino na mabota abomba bino lokola susu abombaka bana na se mapapo na ye ke maladi oyo ezala mosika ya bandako na bino moto akotala video na nga oyo que la main de compassion est touchée ndako na ye, est touchée vie na ye, est touchée libota na ye, que la protection divine est protégée, que la parapluie de Dieu est akati na kozinga biso. Nzambe ndatia biso masque ya Molimo Santo, ba masque na bango lokuta wana, mais soko ti masque ya Molimo Santo, maman, ndia soko tambola otambola masque ya Molimo Santo. Que Dieu te bénisse vraiment. Dieu te bénisse ma bota nyonso. Dieu te bénisse. Dieu te bénisse ma fille Blessing. Dieu te bénisse ma fille Benvinda Bouchi. Dieu te bénisse vraiment. Mon petit Chelsea. Dieu te bénisse. En tout cas, Dieu apambola bino vraiment encore. Apambola bino, apambola bino, apambola bino.